Alors, bonjour et bonne année 2021. Bonne bino, boza bien. Eh, bouais, ma vie, pied. Mouazi, ma, mouazouri. Est-ce que boza bien? N'a pas si bino, bote, mbote, belé. La bina nyon, so bande gonanga ou bolinga ramai. Mbote, la bina bina bolinga otala ramai. Mbote, la bina bolinga kakoyo kamai. Wabino, ma média ni tout, tout va bien. Avec Jésus-Christ de Nazareth. La paix est nombreux de belles naïveté. Bon, ça bien. Lélo, toi, la mission d'ambition est une femme à la maison. Tu as un acte à ma cousine à Bissot. Lélo, tu as un acte à ma cousine à Lamba. Bon, on a la seule promesse. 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 On a Lelo, nous avons dit que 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 nous avons dit Mbisi ya mbesu ya mwoyo, onde la kisipino mbisi oyo. Oyo ezali mungusu. Mbisi eza mungusu. Me oyo nga nasali ya mungusu, te nga nasali, ezali nga nasali unzombo. Donk, tokolamba mbisi. Na mbisi na mbisi tochango tomati, tochango matungulu, tochango na nini, na ndembi, na pilipili oyo ya ver. Alors, mbisi na nga ya mwoyo. Asina sukuli ya mwobien. Liboso ta nabanda kola mbisi, nabanda kola mbisi na longoli, poso. Kamara na ngai mama mongala oyo. Mama e jeni mongai. Ayi bisina biso bangala to liaka mbisi na poso manitu. Balongola ka poso te. Zo poso na unikili niko poso nini? Ola mbisi na yo. To liaka mbisi na poso kolongola su poso mbisi te. Ngabi d'accord. On apprend tous les jours ba yo kaka kaka. Na yo ki conseil ya ngai ya kati ya ma ya motema mama e jeni mongala e conseil na ye. Miss Nanga yango na sokoli yango très bien. De bo moni yango boye. Na tokisi yango te. Na sokoli yango na chanka na kati ya mai. Na chango na. Na sokoli yango bien na poso na wana chango na kati ya mai. Alors, qu'est-ce que je vais faire maintenant? Missi. Na bisi yango yo. Na zui ai. Na chen na kati ya mbisi. Na chen ai na mbisi na biso. Ne na mbisi bino ke. Nena yabisi bino ke mbisi tokola mbanguna dongo yango na sina sokoli yango kitoko dongo yango na china kati ya se dongo na kati ya mbisi mama meka elubu oyo ko nde ba biba papa bazo anda ku 18h so papa zongi salele boye na muteke ya moto fungolele mwa 20 na eh opesa sa nini ameni mbisi yango dongo yango na china kati ya mbisi mo dongo Ache dongo na kati ya mbisi. Simana yango na finiki. Na finiki yango. Na tiki yango etoka ensemble. Na lobi bien, bobo sanateke na che deja mungwa. Na mbisi awa na che mungwa. Na sukoli mbisi na che mama yemke na che mungwa. Na che dongo. Na finiki yango. Na tiki yango etoka. Alors, na mupanzi awa. Na cheki mafuta na nga ya moto. Mafuta na nga ya mwana. Nakati ya mafuta na biso, nazo kendo saa ni. Nazo kendo kukali, nga nazo banana. Uwe kendo kukali. Niyo, uwe mtanga pasali. Nakati ya aubergine na biso, nakati ya mafuta. Nakati ya aubergine. Nakati ya mafuta. Poivron vert. Nakati ya mafuta. Matungulu ipuna ndende wala bilo kwa nachia yango na moto kama za sauce oyo nazo lebisa mwa mwike kuto kuto wana kati ya mwike kwa nalisho oyo lebisa mwa mwike oyo eza tomati wende po mwoni boe asukula kia mwana maya moto Na longoli yango poso, eza tomati po yambuma oyu.
tomate oyo ya mbuma yango oyo bomoni ah na sokoli yango tomate ya biso ya mbuma na sokoli tomate na mai ya moto na komati na sani na tuti tuti yango bona lebisi yango tuti yango bona lebisi yango nakoki kotia na kati ya biloko na nga natie tomate na nga tomate na nga ya mbuma So, vous allez bien à l'ambre la nuit, tomates concentrées. On a bien un cave à tomates fraîches. Ce qu'on a mis à moto, on a roulé en repos. Ce qu'on a mis à moto, on a roulé en repos. Pour ce qu'on a roulé, on a écrasé mon canon, c'était fou dans la boule. Voilà. Ah ouais. Bah, l'équipe n'a mis en photo. Je vais vous caler dans la. Légumes là, ils ont calé, ils ont calé, légumes là, ils ont calé. Nous n'avons pas toujours colamba, faut que ça la monte, mais à coquita, faut que ça colamba, faut ça monte, mais le colo, faut ça monte, mais à coquita. Et là, on est dans ça là, la fini qui est bon. Voilà. Et voilà, une femme à la maison, une femme à la cuisine. Moi aussi, il faut colamba, faut que je soigne d'un coup. Kobate la libota, papa ya malamu, bana bana ya malamu, yo pe mama ole sa zoto na mama malamu, surtout na hiver boye, il faut qu'on lia bien, qu'on lia très important, surtout na hiver boye, qu'on lia vraiment, et ça très important, il faut qu'on lia bien, surtout sur le qu'on a un engagement, on a la chérie, papa zali, les gens ole sa ya malamu, ba kato la kiadi, hé hé, ba mwa sangi ba zumi bali, mama na nga ba lenge na likambo ko lia, on a eu sa rabino, hé, bon ya tu na ka ya mette na tunuza, yo termine le sol. Mais ceux qui maman, on a ma malam, on a ma petite auto, on a un papa, pour avoir un sabbat, on a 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 un sabbat, on Ce n'est pas pour rien tout ça, mais je suis un culinaire, on apprend tous les jours que se complète à caca. On est là, on a un bol. On a un bol, on a un problème. Hé, maman, je dis, on a un bis, hein. On a un bis. Bisi bache dongo dongo bache dongo dongo bache na solo na solo na dongo dongo bache na kati ya mbisi ele kambuti kupotonga na potonga nawa ende likamba kuja nkwimpa ele baba luba kuja nkwimpa bisi baba betoto kimanga kulia siko sulambi bo kama tulambi na fufu ya munena Je suis allé à la santé, je suis allé à la santé. Yango wana na tobisi yango na dongo dongo mbisi na dongo dongo sikoyo balegime oyo na tobisi na mopanzi yango yango solo solo na biso yangoyo
te solo na chez poivron matungulu ndembi ah yango na sene na sali mélange voilà sali mélange baloli yango esangana elongo nga alambela yango mpenza tomate ya boite te alambela yango kaka batomate oyo ya tomate pelé ou bien tomate fraîche voilà biloko na nga yango wana totika yango esa nini etokatoka yamitena nga na tuluse bato papa edoja yakana mwambila pilipili ya kobweta bomonisanyo sanyo yo nauta naona kishasa onina kishasa so balambi fufu omona tango akala bato bazala kata fufu na singa mona bazwi singa bakati fufu ka bakati fufu ka ata babeni yango na singa eka na suki omona kama taluka singa eza ta zuka suki na pa abeni afungoli suki azwi akateli fufu tibwana biso bayembali mutu ozala tozala bongo tozala bongo toshange sikoyo tokomi na mwa sanyo oyo mwasani ya moke yango tokomi okatela fufu sikoyo na sikoli pipili be aboti yango kuna na kati esala mosala nango esala mosala nango pilipili oyo voilà omona kolia oyo binoko omonaka bilo nde epesa ti papa olia bie bongo olambeli papa boye olambeli sheri nango boye olambeli mwasi emuli mwa ve na mopanzi ya pongia olala oyeba yeka bandota olota otika bilo na biso etoka biloko na biso yango ezotoka omonde ezotoka kitoko yaya kolia elenge bomoni mafuta eza nango ebele te tokoma kobangela basante mafuta eza nango moke eza nango mingi te mafuta eza moke natyaki mungwa na kati ya mbisi na nga namekana nanga mwa moke ezozaka mwa mungwa moke natye bacube te baboyeboye te mungwa kaka mwa mungwa moke kaka c'est bon voilà basosi na biso ya lelo ya mwana totika etokisani ebela dongo dongo solo na mbisi totika yango ebela ekobela pe kala te natokisaki dongodongonatokisaki solo mpona alingi solo na nga etikala mibimba yango nakalingaki yango deja po elemba po etikala mibimba mibimba dongo dongo nde nalingaki epanzana na kati ya mbisi me solo etikala mibimba mibimba totika yango etoka voilà biloko na biso eza kotoka kala mingi te ekobela voilà ona esela papa vite fait o mpe eza nango vite fait ebiloko ya koumela te eza kotoka mbisi nde mbisi koketana naka te so ozolamba onaketana na te so moto azolia mbisi asanti mpenzaki aza kolia mbisi moto azolia mbisi asantiki a naolia mbisi otya mbisi ndenge abondela te koketana na mbisi telamba mpenza yambe te na nga na toulouse omoni loboko aleki nango ti omoi obileki nango loboko na ye ndenge eza matiti langolaise ma sheri la fille de mame je te fais de grogo bisou mama bernise bonane babizu ebele mama christine kobosana te mbisi ne ekomi argentin ete ma christine mbisi ne ekomi argentin ete ma christine bon retour mbisi ekomi na argentin ete babizu na bino tu yarifini nga nde babizu na bino tu biloko ya mwana sela papa repa boye bovandi na papa tyeli papa pese mwa ville katele kwanga tope semu tope makemba parceke biloko moto olia na eloko nyonso to alingi betika puku wakwetu wamonisi ika lulambila nofumu oye bamushinde onoko na sheekala motoka motoka mona mokeshana bitu bia balu barija aja ndunga wamusuna abanika mbusela bantu babalubabalubabatwalama mushinde onoko kandunga kuna mbanika musuma nimbaenda bienda bilu betika puku ambatutila fami kapuku ambase bamonyonso te bona betika puku anga sheri azayane ala kala mingi te akotya biloko na nga na sane ya bongo nango moki eumeli te osukoli ka mbisi nango kitoko soki eza mungusu to mpe ezali nzombo ozwi linyuka ya propre onikiniki osukoli yango bien
osukoli yo passé ngo malamu oti na nzungu soko ti na nzungu ozimwa mungwa oti tango soko tia mungwa osukoli dongo dongo na malamu kati gombo na obia oti gombo na ona kati oti oti gombo na kati ozu tomate no mbuma ndenge nga na se tomate mbuma na chama na maya moto na ngoli poso na tuti ngo na nzungu na chepe tomate na na kati e bandi ko toka mwa muke na pembeni kuna na kamasi na kalini matungulu na kalini na solo na ngai na kalini na ciboulette na haute bengi ndemi na poivron et sili na kamasi na china bilo kona fini kayango to se lango mwa muke bilo kona tsa nini ezo pe na kalani te katika pesa ele ki na nga katika pesa na nga ya motema ma petite sœur. Au moins le beau yaya, kapesa kati, landa le beau yaya, parce qu'on a déçu te. Ce rosu, au tali déjà, yo mon kobengi, si le dit moukadi. Obise ya, le bakito tala boy. Obi ya, le bakito tala boy. Bon, moni bilo konanga, et belli. Ba maman, eh. Écoute, ça va mourir quand il y a kaka, bana nanga boye pour la bon moni. Le konanga yangwana, et belli, nanga ki ba solo nanga, eza moi mi bimba bimba. Yango, et bon moni bilo. Voilà. Ah mais j'ai dit mon gars. Encore pas de moi. Voilà. Biloko ya mwana. Mani biloko na biso. Biloko ya mwana pesi papa boye. Biloko soupo elengi boye. Ki toko mo ezana o sana te. Sylvie Mukadi, te fais de gros bisous. Happy New Year. Happy New Year Sylvie Mukadi. Katika pesa na ngai, sela nga ba bisous na bana na ngai nyonso kuna na ndako esika bozali. Bandeko bozo talanga soza na besoin ya mariage, baptême, anniversaire makam nyonso ki toko na États-Unis. Obengi nga na peso numero ya telefone ya katika pesa. Yaza na États-Unis kuna na Amérique, na Momoud, awosela ofeti kitoko. Soko za na Dallas oyebisi nga na peso numero ya telefone ya Sylvie Mukadi. Asela ofeti na yo, voilà. Pesa papa moi, bilei ya boye moi supu kitoko boye papa lia, esale bien. Papa de Donald, ma mimi. Bilo kwa osela papa leki Donald yango mwoni ne mobali na zambi nga bongo. Po brawa ne konda te fosa elebo kwa asa nene. Ale kitoko ase pela. Antuka bambote na bine nyoso. Meyor ven na bine nyoso. Bo na nena batu nyoso tubo linga mame lia ni tubo tato bo yokara. Bota la supu. Mwoni supu. O mafuta te. Olambi bilo kome mafuta deborde te po ba ajo yu mususu. Po mafuta pe ele misara ba papa eh. So sa bilo kwa ba papa ya fokota mafuta mingi te po mafuta ana pe. Il est mis à d'autres papa. Ma foute à fouille le gâté. Moni papa soit les mis au moteur et vendu. Tindika chaka l'on a super bien. Tu vois, n'a pas de copa, faux copa, baby sicop. Voilà. N'a pas de la vie. On a beau s'abonner. T'es beau qu'il est beau s'abonner. N'a Eliane Need to TV. Abonnez-vous massivement. N'a Eliane Need to TV. Qu'on bosse à quoi activer cloche à notification. T'es pour que vous s'en ait au tarabem. Ce soit au côté. Quand la bâtie Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu Arabarek. Tata Nzambe kalusa kumuna Nzambe ndibe chenel bana betu bons bye bye.